Ya Yesu Mwakinezo kangezolela ya Yesu Aya ya Yesu Kongo ezolela Yesu kanga ya Yesu Ebele ya batu boye Boye lineli ya Bamususu basana maladi Yesu silete Yesu Bamususu basane komba Yambura na muna Bamususu basana lanzala Nana wasunga bango Yesu Sogyo salite yaya Risoto sangwe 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 Sogyo salite yaya Risoto kokende wate Bande kobalani ya Sentinelle TV Ya Yesu Motana motana likamona Boyoki déjà générique ya intercession miracle soki nkolo apesi biyano te tokosuka wapi soki asali te RDC na bakongole bakokende wapi nkolo ntango ekoki kita osala bakongole bazoganga bakufi mpe mingi balingi bamona yo sala intercession miracle ezali programme ya télévision Sentinelle TV avec les messagers de la bonne nouvelle. Proverbe 30 et 30, les pasteurs de la diaspora. Merci Nabao Nyoso tout bazar na jeune. Merci Nabao Nyoso balandaka ningisa ya kozala na jeune chaque vendredi. Zambe asalelaka ba oyo bajenaka pe balukaka elongi na ye. Toyebelaka kordonye tangu atongaka sapatu. Toyebelaka kwado tangu abambaka bapine. Tozali bongo na intercession miracle. Tokoyebela Yesu na bilembo. Bundela baoya yo. Libérer Congo. Pesa solution. Tokobenga okaka na kombo ya mozalisi ya likolo na se. Yoka loyembo zouta na motema na biso. Yoka kolela ya moko na moko. Yoza yaya mozalisi ya likolo na se. Kolo oza obligé au sala na Congo. Moïse, j'ai vu la souffrance de mon peuple, j'ai entendu les cris d'Israël, je suis descendu vraiment pour les délivrer. Oh, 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 ayokaka, koganga yabana. Kolo ayokaka koganga ya bana na ye. Moïse akitaki po nkolo ayokaki kolela bana Israël. Lelo bana Congo à travers le monde bazolela balingi nzambe asala. Nzambe asala. Nzambe asala. Nzambe akita asala poaza nzambe malamu. Yangwana na ngonga oyo bongisa kitambala no na motu mama longola bongo portable na pembeni kanga TV benga baninga loba proverbe baza deja ngongango ekoki tokende kokumisa ye. Tozo tombola na mongongo kopesa ye merci. Tozo netole ko sanzola ye ko yebise ke ya nzambe. Ata to fuka meli ete ata to bondeli ete otika la nzambe. Ata biso to boyi na biso ko salela ye ya nzambe muto atia ete amikela ye moko otika la paye moko to netole to sanzola ye to tomboli mongongo. Ozali mozali salikolo na nse. Ozali mokeli na bakeli. Omikela yo moko
ozanga mama, ozanga papa, yonde bandelipe suka, ozali alpha, omega, ozali Jéhovah Jireh, ozali Jéhovah Nissi, ozali Elohim, ozali le Dieu qui bénit, qui élève, le Dieu qui a créé l'univers. Devant toi, il n'y a personne. Et après toi, il n'y aura personne. Nous nous prosternons devant ton trône. Nous te bénissons. Nous t'élèvons. Nous te glorifions. Nous te sanctifions. Sois élevé. Sois glorifié. Dieu d'Abraham. Dieu d'Isaac. Tu es le seul et l'unique créateur. Sois béni, Père. Sois glorifié. Nous nous prosternons devant ton trône. Si toi tu ne bénis pas, qui peut bénir? Si toi tu n'élèves pas, qui peut élever? Ce que nous sommes, ce n'est pas par rapport à notre intelligence, ce n'est pas par rapport à notre connaissance, ce n'est pas par rapport à notre beauté, ce n'est pas par rapport à notre grandeur, mais tout ça c'est par ta grâce, c'est par ta bonté. Sois béni. Sois glorifié, sois sanctifié, Dieu d'Abraham, Dieu d'Isaac. Nous nous prosternons devant ton trône, nous t'élèvons, que le monde entier se prosterne devant toi, le Dieu d'Abraham, le Dieu d'Isaac, l'Éternel des armées. Sois glorifié, sois sanctifié, le Dieu d'Abraham, le Dieu qui élève, le Dieu qui bénit. Nous bénissons ces vendredis, nous bénissons cette prière, nous bénissons cette intercession, nous bénissons ces grands moments que nous sommes en train de passer ensemble. Qui peut élever comme toi? Qui peut bénir comme Éternel? Qui peut élever comme toi? Nous te bénissons. Nous te glorifions. Nous te sanctifions. Dieu d'Abraham, Dieu d'Isaac, sois béni. Ozanzambe, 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 Ozalinzambe nanga, Ozanzambe, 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 Ozalinzambe, Oyo Zanzambe, Zambe ya Kongo, mokweli na nyonso kita osala e, solo e, Ozanzambe, Ozanzambe, Ozalinzambe, Oyo Zanzambe, mokeli na nyonso kita osala, Ozanzambe, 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 Ozalinzambe nanga, yonde nzambe, Zambe malamu, kita osala, Ozanzambe, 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 Ozalinzambe, kumbama, kolo Yesu kumbama yawe nanga, kolo Yesu kumbama, kumbama, kolo Yesu kumbama yawe nanga, kolo Yesu kumbama, yonde nzambe malamu, kolo Yesu kumbama, kolo Yesu kolo Yesu kumbama, oh kumbama mopesi na nyonso, kumbama mosunga kokamwa kolo Yesu kumbama, kolo Yesu kumbama, nzambe nelia kumbama, nzambe malamu kolo Yesu kumbama, kolo Yesu kumbama, nzambe nelonga nzambe malamu kolo Yesu kumbama, kolo Yesu kumbama na pokwa na lelo tala biso to jene, kolo Yesu kumbama, kolo Yesu kumbama, olobaki toluka yo tokomi koluka yo kolo Yesu kumbama, kolo Yesu kumbama, nzambe malamu kumbama, nzambe nelonga kolo Yesu kumbama, kumbama yawe, kumbama yawe, kumbama, kumbama yawe, kumbama yawe, kumbama
kumbama yawe kumbama Nzambe malamu kumbama yawe kumbama kita osala kumbama yawe mosunya kokamo kumbama yawe Nzambe malamu kumbama yawe mopesi na nyonso kumbama yawe elonga basantu kumbama yawe yone Nzambe manga kumbama yawe bien-aimé tokomi sikoyo ko tombola kombo ne alokumu banda kotanga bakombo nyonso to ya lokumu ya nkolo Bible elobesika mibale bisato basangani na kombo na Yesu azali wana alobesika molimo na lilobesangani Yesu aza Seigneur lokola to sangani awa na kombo na Yesu aza Seigneur azala Nzambe na biso to bandi bongo kotombola bakombo na lokumu banda kotanga bakombo na ye Poye avandi na kati na lokumu, avandi na kati ya gloire, avandi na kati ya adoration, azali Nzambe monene, yende mokeli na bakeli, ye mobateli na babateli, le Seigneur des Seigneurs, la main est cachée, omniscient, omniprésent, le Dieu qui bénit, le Dieu qui élève, soit béni, soit glorifié, comme on a Adonai, comme on a El Shaddai, comme on a Narcisse de Sang, comme nos cèdres de Liban, comme nos l'agneau immolé, comme nos les lions des tribus de Juda, Nzambe malam, Nzambe mobateli, Nzambe motomboli, mokeli na nyonso, mosungi na kokamba, mobateli, yo Rafa, Tchel Kinu, Elohim, El Shaddai, Jehovah Jireh, Jehovah Nissi, Jehovah Shammah, Nzambe malamu El Tanero mozali sina likolo na nse zwa na yo lokumu netola malamu ozali mokonzi Yahweh oh Jésus le Dieu qui est fidèle ozali nkosi na bankosi kumisama Yahweh yango motema nanga ekotatula yo liboso na yo mosusu azali te awe awe kumisama yawe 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 nedolama sanzolama yawe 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 kumizama ozali mokonzi yawe ozali nkosi na bankosi kumisama yawe yango motema nanga ekotatula yo oliboso na yo mosusu azali te awe awe kumisama okumisama yawe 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 netolama obubisaka moi pona moto nyonso obetisaka mbula pona moto nyonso moto amabe pe malamu apambola maseko libongo na yo oh yawe yawe kumisama mosusu azali te pesima na yo
Position à prière parce que Yemba ezali kosambela mbala mibale toza bongo na intercession miracle nani akoki kobundisa oyo aza na Yesu bakoya na nzela moko bakozonga na nzela sambo mpo Yesu aza mobateli intercession miracle ezali esika toyaka kokumisa Nzambe konetole kosanzola ye ya lelo Nkolo afongola bana na ye miso babima na eglize ya bagege baeglize oyo bainterrogeaka bademon basololaka na bademon bazobengango miracle ata balatisi elongi ya chimpanze okobala te na kombo na Yesu okobala Yesu aza kosala Nzambe aza makasi ndimela ngai Nkolo Yesu abundelaka baoyo ye baya na butu na moi Nkolo akobundela yo David alobi nazalaki elenge nakomi mobange namoni nano moyengebeni akelela te bana ne mpe bakelela te ndimela ngai Nzambe akobundela yo mpe akolongisa yo balandi ya Sentinelle TV Nzambe azobundela bino mpe akolongisa bino Nzambe akobundela oyo yawe chaque vendredi na jeûne et prière Nzambe abundelaka biso tika Nzambe ya la moisson mondiale abundela yo tika Nzambe ya Proverbe 30-30 abundela yo yawe bundela baoya yo bimisa baoya yo na beglise ya bagege beglise oyo esololaka na bademon yawe bundela baoya yo yawe bundela bana na yo bundela peuple na yo bundela mboka Congo bundela bakristo nyonso na diaspora Nkolo abandi kobundela moko na moko Nkolo akokitana basolution ya moko na moko Nkolo akovisite yo na nzela na poste na nzela na telefone na nzela na email Nkolo aza malamu mobateli
Kolo Abanza. Loboko na yo. Sembola ya loboko na yo. Nzambalola sala ya minene. Nzambalola pambola. Nzambalola bundela peple na yo. Nzambalola kita o sala. Nzambalola sala ya minene. Jije yawe. Moko na moko azali involve na ba crime. Na Congo pe à travers le monde. Kita o jije. Bao nyoso tu basimbi kisi. Kita o jije. Bao nyoso tu bazo prophétiser na kisi. Bao nyoso tu bakandi bato na kisi. Bao nyoso bazo sala moziki. Telemo sa. Jesus, I love you, Father. Pose ensemble na bomo. Nzambe mwate. Bible ezolo ba bien aimé, tout ça toujours na intercession na biso, lelo toujours lela pona makamozo le kana Congo pe na diaspora congolaise. Ba congolais bazo boma bango bazo bina, bazo boma bango bazo kumisa ba assassin, bazo boma bango balingi ba concert ezonga, bazo boma bango bazo continuer ko sa kindumba, ko langwa. En tout cas nzamba sa la grâce. Bible ezolo sa biso na Deutéronome 18:9 et lobi 9 tina 13 lobi mutu moko te a interroger ba mort, mutu moko te a solo na ba kufi, mutu nyonso te a mutu moko te a solo na ba esprit. Mais lelo eloko ni tozomona na ba TV na ba internet bato bazo interroger ba démon, bato bazo so na ba milimo, bazo benga o miracle, bazo benga ngo azana nguya, bazo benga ngo nzamba saleleke makasi. Mais Bible zo pekisa biso to quand en contact na ba démon te soko sala mutu délivrance oko tuna te kombo no démon nani olingo sala enini nana tindio awa ozana droit ya ko solo na démon te. Nzamba pesi biso ordre alobi to bengana ba démon na kombo na Yesu. Alobi te to solo na ba démon, alobi te to interroger ba démon, alobi to bengana ba démon na kombo na Yesu. Alors tozo kende ko telemela milimo nyonso tu oyo ezo solo na ba démon. Lelo na bandako na bino na ba quartier na bino na église na bino bo mona ngo eza normal, nzoka ezali milimo ya satana, ezali ko ya ko bebisa ko freiner ba vie ya ba ko freiner étoile. Soko zoke na église andengwana étoile ne kozala freiner, bon moyen kozala freiner pour ba meseni sabino ko sola na ba démon. Alors loboko na nzambe ekende ko bimisa ba oya ye na ba sika nyoso tu biloko bongo zo salama. Nzambe akutisa ba ono surtout bazo sola na ba démon en public na ba vidéo na ba bi nzambe a juger ba on pas punir ba on to bonde bona comme on excuse. Éternel Père de gloire Yahweh te ko Yahweh Yahweh to symbole maboko nini makambo ezo salama banda tongo Yahweh to gêner likolo ko lukelongi na yo to gêner po yo exaucer ba prière na biso chaque vendredi to boya ka biloko ko lia po to zala na contact na yo golo tala na ngongo nkolo ba démon ba koti l'église ba komi ko solola na ba démon en public bazo la ksango ke zangu ya bazo la ksango ke yo sala bango mais biso to yebi liloba to yebi ke bato ba bumisela sembola loboko na yo nzamba lola kito sala stope misala oyo bimisa ba oyo yo oyo bazali bongo na kati na misala oyo nzambe mobati nzambe motombo kita osala ba oyo bakomi retrograde ba oyo baza ba fanatique bao bazolanda na loyenge nzambe fongola bango maningisi na lola fongola bango makanisi ba comprendre que yo za place wana te tonetoli yao tosanzoli yao Zambalola sembola loboko Zambalola sembola loboko Sembola loboko Zambalola sembola loboko Zambalola sembola loboko Tolingi tomona sembola loboko Zambalola kita yo sala na eglise ba demo bimisa ba oya yo sembola nde loboko sembola loboko Zambalola sembola loboko sembola loboko Zambalola sembola loboko sembola nde loboko sembola loboko
simbola loboko. Kitalelo yosala Nzambalola kitalelo osala. Kitalelo osala Nzambalola kitalelo osala. Nzambalola kitalelo osala. Nzambalola kitalelo osala. Oh, simbola loboko Nzambalola simbola loboko. Simbola loboko simbola loboko. Nzambalola simbola loboko. Tolingi tomona Congo libéré tolingi tomona Tolingi tomona Banchor bakima tolingi tomona Nakati ya diaspora tolingi tomona Banchor basila tolingi tomona Nakati ya diaspora tolingi tomona Bademo basila tolingi tomona Sembola loboko Nzambalola sembola loboko. Sembola loboko Nzambalola sembola loboko. Sembola nde loboko. Sembola loboko Nzambalola sembola loboko. Sembola nde loboko. Sembola loboko Nzambalola sembola loboko. Bien-aimé, tokomi na suka ya intercession miracle pona lelo. Toza kobonde la lokola molimo na Nzambe kiti kati na biso, nguya Nzambe za kati na biso, place ali soko kangi miso, vanda kimia okoyi kozwa vision, okoyi koyoka voix audible zo lobelo na matoi, ngana zo bonde la nguya Nzambe kita, oyo aza malade abika, oyo aza na ba démons à la délivrer, ozali na paralysie, ozali na problème songolo, simba place ali. Dieu d'Abraham, yoza Rafa, docteur de docteur, na kombo na yo, na pondeli. Yo baki soki batu bazobela, soki batu bana ba problème, ba luka basali na yo, ba pondela, yo ko kitoko sala. Kolo na ngongo yo, kende ko toucher mon frère, mon sœur, ma sœur, mon frère na ma sœur, o yaza na ba problème, o yazo lela, o yaza malade, o yazo lega na mikaratano, o yaza na blocage, yo kitape sa solution. Yo Nzambe na lola kita o fongola bikuke. Yo Nzambe na lola kita o pambola. Soki eza na bato bayiba bango étoile. Soki eza na bato ba utiliser étoile na bango. Tata mwasi noko église okenda bato ya communauté bata quartier. Na kati ba lien wana pe na zongisi puissance a kombo na Yesu likolo mutu wana étoile na briller ba chance zonga banzeleza la ofongola. Nzambe na lola a visiter moko na moko to bondeli bongo na kombo na Yesu Kristo. Amen. Amen. Nzambe azwa lokumu po aza Nzambe malamu. Topesi bino merci. Tozali toujours ensemble na bino. Toza toujours ko continuer na bino. Botika la fidèle na kolanda Sentinelle TV. Nzamba bateli toza malamu. Pokwa malamu. Merci.